Sala ya 3000 francs faki botie ba nzembo oyo tokotiela ntsinsani bato na bato na sani na bango botie bokonzi na bino mpona koyeba sani tosala defile en plein ntsinsani Tosala defile mpo ete ba rhumatisme nionso wana ekoka kosila. Toyokani ee? Allez, Faki à vous l'antenne, 3000 francs. Nzambe apesa bino endurance, allez, mbala moko. Al. Pesa communiqué. Pesa communiqué. Voilà, euh, batata na bamama ndeko Isakarine ndeko Sami Toko tozali bongo banso basato mpo ya koyeba bongo na kolimbola bato mai maso mazali koleka bongo o tondo ya tempelo mpe tribune monene Nzokande, eza esengo tata mokonzi ya etuka ya toloba ete engumba esantu papa Andre Mbenza Kiangani asi apesi biso bongo manaka, alobi ete solo babeti ndembi bakoyeba bongo na kobetela biso mindondo miye mikopesa biso konzo ya koyeba bongo na kotia misolo ya ba eh, toloba ete ba 3000 francs nde na nsima tokoyeba bongo na konyata lifili mpo tolongola bongo bokono bwa makolo ezala eh, boyo bakobelaka bongo ngai nabelaka genou mabolongo ekosaka ngai mpasi lelo boye solo tata eh, mopesi malako auti koyebisa biso te solo eh, tokonyata lifili koloba te nzokande tokende kino pokwa nde asengi papa simoki ayeba bongo kopesa babeti ngombi makasi bayeba koyika mpiko mpo te nayebi te nakanisa kokoma Tokoyebisa na bazali kolanda biso ezala na Bondongo Ndoyoko, ezala na Mbandaka Mpi Bibende, ezala na Lisala, ezala na Kisangani Boyoma, ezala na Gemena, bisika biso bakoyokaka lokota ya Lingala, ezala mpe bana ba engumba Kinshasa bazali kokambama na Reverend Malunzambo, ete lelo ezali likambo ya putulu ekomata makala makotikala, pamba te moko wa bapesi malako na tata mokonzi wa bule oyo nazali kozwa lokumu na esika ya ye mei eh, sa divinité mokambi lingomba liye papa Simon Kimbangu Kiangani asi ayebisi ete lelo nde lelo oyo eloba eh, mokambi wa kala wa engumba Kinshasa eh, Reverend Fidel Salongo Bernard ete lelo nde lelo nani akotikala ete ezala baye bazali na bokono bwa makolo lelo bakotambola pamba te eh, nani akotikala likambo ya tata Simon Kimbangu likata lokola nzoloko epai na bandimi ba ye. Na bongo, eh, namoni ete eh, tokomi na mama ya likambo. Ezali likambo lya etumba makolo pika pende, ete na kala bazali kobenga bodara, ete motopi mozali te, kasi bato bazali kobeta motopi mwa makolo. Eh, komona ndeko Alphonse kuna na ndeko Nzuzu batutami makolo, nde lelo nde tokomona makambo mazali koleka. Na bongo, eh, bana ba ya Mathias Simon Kimbangu bakati seleka balobi ata ko butu bakokende. Ndeko wa ngai, esengo nini ezali na kati na bandimi ba biso oyo lokota ya Kikongo bayoka pe te, pamba te maloba ya tata moko wa bapesi malako ata mokonzi ya bule elendisi bandimi banso ezala baye bazali kolanda biso na mikili minso. Maloba mboka yo. Oui, na ndambo ya ya ntoto ya mbimba papa Sami bokende kolanda beto ti papa Mfumwa Mbanza Andre Mbenza Kiangani me kopesa beto nswa beto tula 3000 francs ya ike na kotungila beto banzonkanda ya mpila na mpinga sambo bana na beto kotanga na mpila mosi ya kitoko mpi na manima beto nyonso tanyata lufili kuna nde bamaladi nyonso yovanda ngala matiste yovanda bayinaki ebelaka makolo mokongo bubu yai bubu yai beto nyonso tanyata mpangi sami mpangi disque dire na munu mpi ah, bubu yai beto nyonso tanyata samu na kobaka ngolo ya mpa na ina metadila kotambola na beto awa na bwala nkamba yerusalemu ya mpa na kati na libondo ya tata Simon Kimbangu yoke na beto kiese ya teleka bampanga lozolo ata nansi ya mputu kifulu beno kene beno kene na bwala masimanimba beno kene na bwala kipiti. Kasi beto vula na vende na kilumbu ya bubu yai yo tabwa makolo tasala kisali na yao na beto ba surveillant maboko tasala kisali na yao na bambuta dibundu mpi makolo tasala kisali na yao papa Nzuzi Simalanda Georges. Botondi mama Isakarine, tozali kokoba lokola bozali komona bongo o bilili wana ezali bongo bayoyo bazali kosala bongo na masini na kati ya etando ya biso wana nde lokumu epai na bango pamba te bana papa Simon Kimbangu bai bakolembeke te nzoka nde butu mpe moi koyeba bongo na kopesa maboko epai ya tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani lokola bozali komona bongo o bilili bya bitando bya biso nzoka nde batata mpe bamama nakoliki ete ezala mama Jetu Maleka kuna azali kozwa bongo bilili ye azali bongo na nsima kamera tobosani te mama Florence mpe lokola mama Brunette Manianga ye mpe azali kosala manso nzoka nde na mesa ma mosala kuna nzela masini tozali bongo na papa Dido Mananga, papa Espoir Mwanza, papa Espoir Makaya mpona son ye ko azali bongo moko mokambi ya etando ya biso toloba ete ya Ratelki awa mboka Nkamba, papa Alfonso Mibalukidi Mbelani tozali na ye mpe elongo. Nzoka nde tozali kokoba bongo na milulu ya biso, milulu miye mikoyeba bongo na kopesa biso mpiko mpo ete toyeba bongo na kozala bongo na makasi nguya koleka lokola touti koyoka bongo malako ma papa Mfuma Mbanza, papa André Mbenza Kiangani. Solo tokolembe te, tozali kokoba. Nzoka nde lifili mikoyeba bongo na konyataima sasaipi mpo na lotomo ya tata André Mbenza Kiangani, baye bazali bongo na bokono bwa mwakolo. Nzoka nde bokoyeba bongo na kosila, bokoyeba bongo na kozimana mokolo mwa lelo. Nzoka nde kuna tozali komono mpenza ete bato batondi meke mayele mabolobi te. Papa Sabitoko, tozali elongo mpo ete toyeba bongo na kokabola.